Ah. Bana Poto, bana Afrique, bana monde entier, du nouveau bolukaki yango oyo. Bana Poto, porte nsima bakangi bedi bato tu liboso bomoko ya mboka kaka na susi ya kopesa bino eloko ya malamu. Oza na Suède, wana Belgique, wana Angola, wana Maroc, wana Tunisie, wana Ngwanzu, mais mpona kotala événement ya Kisasa, famille omona kala oyo matanga sede ti lelo eyaka te, oyo anniversaire amona ti lelo montage esilaka te, yaka awa kaka na bomoko ya mboka, ekipa makasi na Kinshasa mpona kosatisfaire bino, mpona plaisir na bino. Bomoko ya mboka bakisi wana flat, wana boutique d'habillement, oza na galerie na yo, oza na salon de coiffure, oza na auberge na yo, en tout cas prix promotionnel ezali. Contactez Bomoko ya Mboka Kinshasa, Suède, Belgique kaka na ba numéro na biso.